Kombo na yo elonga na nga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga na ngai, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo makasi na nga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi na ngai, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Kombo na yo bikamwa na nga, kombo na yo bikamwa, kombo na yo bikamwa na ngai, kombo na yo bikamwa, kombo na yo bikamwa, kombo na yo bikamwa, Yesu, kombo na yo bikamwa, kombo na yo bikamwa, kombo na yo bikamwa, Yesu. Kombo na yo esengo na nga, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo na nga, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Kombo na yo solution na nga, kombo na yo solution, kombo na yo solution na ngai, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Oh, il est vivant, oh, Jésus, il est vivant, il est vivant, Jésus, il est vivant. Les tout-puissants, c'est Jésus, les tout-puissants, les tout-puissants, Jésus, les tout... Oh, nanya kokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, alléluia. Nakokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia. Kombo na Yesu kumama, Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. La main cachée, c'est Jésus, la main cachée. La main cachée, c'est Jésus, la main. Oh, nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, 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 amen. Nasimba yo Yesu e, nasimba yo, oh nasimba yo Yesu e, nasimba yo. Oh, namona yo Yesu e, namona yo. Oh, namona yo Yesu e, namo. Oh, nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah, hallelujah, kombo na Yesu kum. Nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, kombo na Yesu kumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Les pains de vie, c'est Jésus, les pains de vie. Les pains de vie, Jésus est le pain de vie. Oh, les tout-puissants, c'est Jésus, les tout-puissants. Les tout-puissants, c'est Jésus, les tout. Oh, nani akokani na yo. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nani akokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Kombo na Yesu kum. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna na ya, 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 hallelujah. Na na ya hallelujah, na na ya hallelujah, na na ya hallelujah, Hosanna na Yahweh. Kembo hallelujah, hallelujah, na na ya hallelujah, embeli yo hallelujah, natongwa lelo hallelujah, kumisi yo hallelujah, beleli yo hallelujah, na na ya hallelujah, na na ya hallelujah, kumisi yo hallelujah, beleli yo hallelujah, natongwa lelo hallelujah, na ya hallelujah, na ya hallelujah. Hosanna na Yahweh, Kembo hallelujah, hallelujah, na na ya hallelujah, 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 Musunga mabota hallelujah, hallelujah, Hosanna hallelujah, na ya hallelujah, Musungi nangai hallelujah, beleli yo hallelujah, na ya hallelujah, na ya hallelujah, na ya hallelujah. Hosanna na Yahweh, Kembo hallelujah, hallelujah, Hosanna na ya hallelujah, na ya hallelujah, na ya hallelujah, Sunga mabota hallelujah, Sunga mabota hallelujah, Mosungi na ngai hallelujah, Kumisi yo hallelujah, Pamboli yo hallelujah, Beleli yo hallelujah, na ya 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 hallelujah, Hosanna na Yahweh, Kembo hallelujah, hallelujah, Hosanna na ya hallelujah, na ya hallelujah. Nga mabota hallelujah, na ya hallelujah, sungi nanga ya hallelujah, na ya hallelujah, na ya hallelujah. Leleli yo, aleluya, sungi na ngai, aleluya, nanda na yo, ale ozana na Yawe, kembo, aleluya, aleluya, nana na yo, aleluya, kumisi yo, aleluya, pamboli yo, aleluya, beleli yo, aleluya, nana na yo, aleluya, nana na yo, aleluya, mosungi na ngai, aleluya, nga na yo, aleluya, nana na yo, aleluya, nana na yo, aleluya, nana na yo, aleluya, nana na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, kozala distrait te, programme na biso esi ebandi ya veille na biso esi ebandi, une heure de veillée de prière avec le Seigneur Jésus-Christ. Alléluia, ndeko na ngai, toyebi ete toveille elongo na Nkolo. Bien-aimé dans le Seigneur, tobandi koadorer Nzambe oyo accorde biso moment oyo favorable ete biso toya kobelema liboso na ye, Nzambe monene, Nzambe na bomo, Nzambe na nguya nyonso. Bien-aimé, kolala te, kolala te. Bien-aimé, mozwa position idéale, position ya malamu e moment ya bacombattant spirituel, moment ya baguerrier e moment ya bacommando ya Yesu Masiya. Yaya, kolala te, telema, telema bisika ozwami, ndeko na nga. E ndenge tobandaki déjà na adoration, yaya, soki oyebi nzembo te, yo obandi koadorer ye na maloba na yo. Tozopambola ye, Nzambe monene, Nzambe na bomo. E na butu ya lelo, toye liboso na yo, Nzambe Tata, mokeli na nyonso, oyo asali likolo mpe se, oyo asali oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te, elikya ya basantu. E mon frère, ma soeur, ne sois pas distrait. Alléluia, c'est le temps favorable ya toya koveiller au moins une heure avec le Seigneur. Na moment oyo esengelaki ete olala, na moment oyo, tala elenge ya pongi, ndeko na nga, e surtout na bafatigue ya bamboka oyo, kumisa ye, kumisa ye. Il est merveilleux, il est digne d'être adoré, le roi de rois, le Seigneur de seigneurs, Seigneur notre Dieu, à qui irions-nous? C'est toi qui as la parole de la vie éternelle. Tozopambola ye, alléluia, na butu ya lelo. E bien-aimé dans le Seigneur, moment oyo ebele bazali ya kolala, ndeko na ngai, yo na ngai tolamuki po ete toya liboso na Nzambe, toye kolekisa ntango na biso pamba te. Alléluia, ntango na biso ya veille de prière, une heure de veillée de prière avec le roi de rois, avec le Seigneur des seigneurs, le Dieu qui vit éternellement. Nul n'est comme toi, et au ciel et sur la terre, et en dessous de la terre. Alléluia, ndeko na nga, ezwa ta na yo, ndeko na ngai, ya koadorer Nzambe na yo. Alléluia, tozokumisa ye e na ntongo ya lelo. Élevons Jésus, bénissons son nom, il est digne et nul n'est comme notre Dieu. Il est incomparable, il est infaillible. Seigneur, en dehors de toi, il n'y a pas de Dieu. En dehors de toi, il n'y a que de pleurs et de grincements de dents, et on ne sait même pas calculer depuis quand tu es Dieu. Tu es grand à tel point qu'on n'en a même pas l'idée. Tombola mongongo na yo, ndeko na nga. Alléluia, komela mongongo na yo te, à moins que place ozali soki okoki kodéranger bavoisin, mais soki te, yaya, tomboka na prière, kota na prière, zwa mai, zwa mai, sokola elongi na yo, ndeko na nga, sokola elongi na yo. Tozobondela Nzambe, alleluya, Nzambe monene, Nzambe oyo afandi bisika bileki likolo. E ndeko na nga, alleluya, telema liboso na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, en même temps ezali veillé, en même temps ezali mystère ya ntongo, po ete tozali tobandi yango na ngonga ya 5 heures. Alleluya, ndeko na ngai, mystère ya ntongo ezali moment oyo Nzambe azali koya liboso na biso. Yaya, azali wana, réalise yango l'esprit na yo et il est là, il est là, il ne nous abandonnera jamais. Bénissons l'Éternel, élevons son nom, il est digne d'être adoré. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit dans le livre de Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit. Et en vérité. Yaya akumisa ye, azoluka ba adorateur, azoluka ba adorateur. Yo nde ezala parmi ces adorateurs là que le Père demande. Il demande des adorateurs et koadore Nzambe ezali kokumisa ye, kumisa ye na ntongo ya lelo, sanjola ye na maloba na yo ndeko na nga, sanjola ye l'esprit na yo, sanjola ye na âme na yo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, nous sommes là ce matin pour être tout adorer le roi de rois, le Seigneur des seigneurs. Tozali kokumisa ye mpona kobatela, azali kobatela biso. Yaya, tala mbula oyo okomi ndeko na nga ntongo ya lelo. Yaya, ezwa temps, etala baeglize bazozwa, bazopesa biso temps te ya koadore Nzambe. Aleluya, tala mbula wana oyo okomi ndeko na nga. Azali mobateli malamu. Ebele bobotama na bango libo moko bakoma kutu age wana te, bokola na bango bakoma age wana te. Ndeko na ngai, kumisa ye. Ndeko na nga, un jour de plus, une année de plus na bomoi na yo ndeko na nga, mobateli malamu. Na moment oyo tovandi ete bato bazali kokufa na maladi oyo ebimi, soki toyebi te soki ewuteli biso wapi, kumisa ye na ntongo ya lelo. Élevons le nom de Jésus. Alléluia, bénissons son nom, il est digne. Mobateli malamu, azali kobatela, abateli biso mpe na 2021 et nous voici maintenant na 2022. Ndeko na nga, ebele bamoni esolo ya 2022 oyo te. Kumisa ye, mobateli ya bana na yo, mobateli ya mobali na yo, mobateli ya mwasi na yo, mobateli ya libota na yo. Nzambe oyo okumama na yo ete yo nde mobateli malamu. Abateli biso, tolalaki, tolamuki lisusu na ntongo mpo ete toya kokota na veillée oyo. Ndeko na ngai, kumisa ye, ezali ngolu kouta epai na Nzambe. Halleluya, merci Seigneur mpona grâce na yo. Na baye nyonso bandimela ye, na baye nyonso bayambi nkombo na ye, apesi bango bokonzi ete bakoma bana na Nzambe. Tokoma bana na Nzambe ya ofele, tomerita na biso yango te, tomerite na biso yango te ndeko na nga, yango nde par sa grâce. Tala bolingo ya Nzambe mpo na biso, tala se grâce ya Nzambe mpo na biso bato, ete andimaki ete aya kokufela biso ndeko na nga. Haleluya, ndeko na nga, kumisa ye na ntongo ya lelo, kumisa ye. Bien-aimé dans le Seigneur, il s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes. Ye oyo azalaki motu te, azalaki Nzambe, azalaki esprit, mais asali nyonso wana po ete aya kolanda yo, po ete aya kolanda nga, po ete abikisa nga. Il est devenu semblable aux hommes po ete makila na ye esopana mpo na yo, mpo na ngai. Tozokumisa ye na ntongo ya lelo. En devenant semblable aux hommes, il a paru comme un simple homme, lokola motu nyonso, alie mpe ameli lokola yo na nga. Kumisa ye, élevons Jésus, bien-aimé dans le Seigneur. Il s'est humilié lui-même en se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. E Yawe Nzambe, kele ekomikitisa ya ndenge nini wana ndeko na nga! Andimi kutu akende kokufa liwa ya soni. Ndeko na nga, lui qui n'avait pas péché, et c'est pourquoi il est écrit que il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient qui subsistaient contre nous. C'est pourquoi, ndeko na nga, totombola ye. Baacte nyonso oyo bazali kokondane yo, alongola yango ndeko na nga. Baacte nyonso ezalaki ya loi, oyo ezalaki ke na loi soki osali boye te, osali boye te, malédiction elandi yo. Aya kolongola baloi nyonso wana, bamalédiction nyonso wana. Tozokumisa ye na ntongo ya lelo. Élevons-le ce matin, bénissons son nom ndeko na ngai, et adore ce Dieu na motema na yo mobimba. Mon âme adore l'Éternel. Bénis l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. E âme na ngai, ndeko na ngai, tozolobela mpona âme po ete ezali bisika basentiment, baémotion ezali kowuta. Yaya, ebele bazali kokumisa ye na mbebo. Yaya, na ntongo ya lelo, kumisa ye na oyo ezali kouta kati na yo ndeko na ngai na ntongo ya lelo. Est ce que ozali wana? Est ce que tu es là, mon frère? Est ce que tu es là, ma soeur? Alléluia, bénissons le nom de notre Dieu. Alléluia. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui te délivre de la force. De... Ta vie de la fosse, qui t'est couronné de bonté et de miséricorde. C'est lui qui a saisi de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voix à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. E ndeko na ngai akangaka kanda libela te, tozokumisa ye, atonda na mawa, atonda na bolingo. Nzambe oyo, il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. E yaya, awa nazali kolobela na oyo ekomami na Psaume 103. Ndeko na ngai, ndeko na ngai, alléluia. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Ayebi ke toza batu, toza bato ya bolembu. Alléluia. Il se souvient que nous sommes poussière. Tozokumisa ye, Nzambe oyo, alléluia, akomisa biso bana Nzambe ya ofele, akomisa biso basantu. Ndeko na nga, alléluia, yango nde kumisa ye na âme na yo. Âme elingi koloba ke ozo, c'est avec sincérité. Ndeko na nga, alléluia, ndeko na nga, ezala formalité ya pamba te ke oye na butu oyo ke ako baprogramme veillée, nakende na ngai kaka. Non, ndeko na nga, yango nde tala Nzambe, contempler la magnificence de ton Dieu. Contemple ce matin la splendeur de ton Dieu. Il est dit, il est grand à tel point qu'on n'en a même pas l'idée, et son nom est grand par sa puissance. Il est grand, alléluia, l'Éternel des armées, alléluia. Apa nakumisa yo te lokola boye, tika ete nakumisa yo na ntongo oyo ya lelo, alléluia. Qui ne te craindrait, roi des nations? Oh Seigneur, c'est à toi, Jésus, que la crainte est due, car parmi les sages des nations et dans tous les royaumes, nul n'est semblable à toi, nul n'est semblable à toi. Yaya, toye koadorer et une heure, alléluia, une heure de veillée de prière, alléluia, avec le Seigneur, toza biso moko te, alléluia. Nous avons besoin de toi, Seigneur, que ton règne vienne, apa orégner na losambo oyo, orégner na veillée oyo. Tozobelela présence na yo, tozobelela présence na yo, tozobelela gloire na yo. Fais-nous voir ta gloire, Seigneur, ta présence, c'est tout ce dont nous avons besoin. Nous avons besoin, Seigneur notre Dieu, que ta droite nous conduise. Seigneur, zwa contrôle ya nyonso na ntongo ya lelo, na veillée oyo, papa. Alléluia, Nzambe monene. Au nom puissant de Jésus, bien-aimé, tozotika programme oyo na maboko na ye, ete ye nde azwa contrôle nango. Papa, azwa contrôle ya programme oyo. Papa, protéger biso contre tous les traits enflammés de l'ennemi, contre la fureur de l'ennemi, contre la colère de l'ennemi. Protège-nous, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Volonté na yo, Nkolo, esalema, volonté na yo esalema, la volonté na biso te. E tala, okomi kolimba yaya, telema, telema, nzoto, nzoto nde diable te, nzoto okomi konimba. Telema ya telema esika ozali. Alléluia, tozokumisa ye, toza ye peut-être à koadorer présence na yo, Seigneur. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Seigneur, zwa contrôle ya bomoi na biso. Protège nous, Seigneur, po ete ozali Nzambe nyonso mpona lokumu na yo, au nom puissant de Jésus. Bien aimé dans le Seigneur, e kaka lolenge tozali, tozosenga mawa na ye na veillée oyo toye, po ete totrouve grâce, po ete ayokela biso na masumu. Ayokaka te libondeli ya bato ya masumu. Libondeli moto ya masumu, libondeli na ye eza lokola abomination liboso na Nzambe. Yango, ndeko na nga, na ntongo ya lelo, banda kosengama na Nzambe na bomoi na yo. Tala, tobandi mbula sika, nini obandi lisusu kosala? Yaya, sengama na ye liboso na Nzambe oyo. Alleluya papa, limbisa ngai, naza dini te, naza dini te, yokela ngai mawa, yokela ngai mawa. Papa, efface toutes mes transgressions, ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs, ne te souviens pas de mes désobéissances, pardonne, et pitié, et pitié, tozali ya yo papa, nakokende susu na na, soki epai na yo te, nakokende susu na na, alleluya Seigneur. La Bible nous dit que si tu gardais les souvenirs des iniquités, ô Éternel Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi afin qu'on te craigne. Seigneur, pardonne et pitié, Seigneur notre Dieu. Papa, efface toutes mes transgressions et jette-le au fond de la mer, ô Père. Jette toutes mes transgressions au fond de la mer. Ne te souviens pas de mes péchés, ne te souviens pas de mes erreurs. Pardonne, Seigneur, et pitié de moi. Alléluia. Na nyonso oyo ebimi na monoko na nga, na yo nyonso nakanisi. Alléluia. Pardonne, Seigneur, de toutes paroles sorties de ma bouche, Seigneur. Alléluia. Toutes paroles qui t'a pas, eh, Seigneur, honoré, pardonne et pitié, Seigneur. Alléluia. Ndeko na nga, olingi ete esenga mpe bolimbisi mpo na bana na yo, mpo na libota na yo, mpo na baproche na yo na ntongo ya lelo. Et demande pardon pour les siens. Alléluia. Demandez pardon, bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur, pardonne. Hey, Seigneur, ne te souviens pas, alléluia, des péchés de mes enfants et de ma famille. Alléluia, Nzambe Tata, bana na ngai na maboko na yo, limbisa bango, libota na ngai, limbisa bango papa, batrouve grâce, batrouve grâce. Ozolala obi ozobondela, ndeko na nga, sengama na Nzambe likolo ya libota na yo, likolo ya bandeko bobotami na bango. C'est pourquoi il est écrit que crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Alléluia. Ntango yo kobondela nde Nzambe akolimbisa bango, bango te. Alléluia. Mais nde yo nde ebondela ete Nzambe alimbisa bango. Alléluia. Bien-aimé, tozosenga mpe mana Nzambe, na pays oyo tozali kosenga mana Nzambe mpona basantu nyonso, au nom puissant de Jésus. Nzambe Tata, mawa na yo, mawa na yo Nzambe na bikamwa, mawa na yo Nzambe monene. Alléluia. Limbisa ba chrétien nyonso, basali ya Nzambe nyonso, bana Nzambe nyonso, mabunga na bango, mawa na yo Nzambe Tata, mawa na yo Seigneur na mokili mobimba. Bien aimé, tozosenga mpe mawa na Nzambe na moment oyo tozali koyoka ba bruit de guerre, ete Nzambe mawa na ye ekita na mokili mobimba, ete guerre wana eprovoke ba guerre nucléaire te. Ndeko na ngai, soki guerre nucléaire ebimi, ndeko na ngai, ekozala ete catastrophe, bato bakokufa lokola banzinzi. Ndeko na ngai, tozosengama na Nzambe yango nde ntango toye na veillée, toye kaka tobondelaka mpo na biso moko te, tozosengama na Nzambe na mokili mobimba, na bisika oyo wana baoyo bazali koprovoke guerre wana, akanisela mpe bafrère na biso, basœur na biso en Christ na kati ya Ukraine. Alleluya. Nzambe Tata, mawa na yo, mawa na yo Nkolo, mawa na yo Nzambe Tata. Alleluya. Na mokili mobimba, papa, troisième guerre mondiale ebima te, guerre nucléaire ebima te. Seigneur notre Dieu, tosengi mawa. Ndeko na ngai, toyebi ete tobondela, baprière na biso ekoma ti epai na Nzambe. Seigneur, mawa na yo. Tozosenga mpe mawa na baye nyonso bazali kobela. Halleluya. Na ntango oyo maladie oyo baya koimpose biso na mokili oyo, ndeko na nga, tosengi mawa, mawa na baye nyonso bazali kobela, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, tozali kaka kocontinue na veillée na biso. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Est-ce que tu es là? Kolala te, ndeko na nga, telema, telema. Elonga ejali na makila ma Yesu, alleluya. Elonga ejali na makila ma ejali ya solo, elonga ejali na makila ma Yesu mwana Nzambe, elonga ejali na makila na ejali ya solo, elonga ejali solo na makila. Na Yesu, Alleluia, elonga ejali na makila na Yesu ejali ya solo, elonga ejali solo na makila na Yesu, Alleluia, elonga ejali solo na makila na Yesu alongi bandoki, elonga ejali solo na makila na Yesu, Alleluia, elonga ejali solo na makila na Yesu ejali ya solo, elonga ejali solo na makila ma Yesu, Alleluia, elonga ejali solo na makila na Yesu. Belela, belela makila na Yesu, na tongo ya lelo, bien-aimé dans le Seigneur, le sang précieux, le sang de l'agneau de Dieu, makila na Yesu Christo, esokola biso, esokola conscience na yo ndeko na nga, ebondela ete Seigneur, purifie ma conscience, lave ma conscience na makila oyo esopanaki na ngomba ya Golgotha, makila ya elonga, makila na nguya, makila oyo eleki makila bameme, makila ya bantaba, makila ya talo. Alléluia, na bombo na nga. Seigneur, lave-moi de toutes les souillures du corps et de l'esprit. E Nzambe na ngai, na invoquer makila. E ndeko na ngai, bisika ozali, belela makila, makila na ya mwana na mpate na Nzambe. Alléluia, le sang de l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Yango nde mutu elongolaka mabe na bato. Alléluia, makila ya Yesu Kristo esokola maboko na yo, esokola mobimba na yo. Belela makila ya Yesu, mela makila ya Yesu. Na ntongo ya lelo tozomela makila ya Yesu, epurifie makila na biso. Yaya, yango nde ntina oyo toyeli. Haleluya, po ete tobondela makila na biso. E monguna asi empoisonna yango wuta kala. Yango nde makila ya Yesu elongola bapoison nyonso, bavenin nyonso oyo ezali kati na makila na yo. Yango ozomona bamalchance ezolanda yo, yango ozomona bamalédiction ezolanda yo. Yango, Seigneur Jésus, purifie mon sang. Alléluia, makila oyo tozobelela yango mpe na bana na biso. Ndeko na ngai, melisa bana na yo makila. Tozobelela puissance ya makila ekouvrir biso na nkombo na Yesu. Makila na bana, makila na bomoi na biso. Belela makila na kati na ndako wana, bisika wana ovandaka wana, ndako wana, mbetu na yo nyonso ezali kati na ndako na yo ezala purifié, sanctifié par le sang précieux. Alléluia, il y a la puissance dans le sang. Yango tozobelela puissance oyo ezali kati na makila ezala partage na biso, ekouvrir biso, ekouvrir bana na biso, ekouvrir nyonso na biso. Tozotrempe oyo nyonso ya yo na makila, finance na yo. Alléluia, ndeko na nga, nyonso oyo etangami ya yo tozocouvrir yango, nyonso ya kolia, nyonso ya komela, makila na Yesu. Alléluia, nyonso oyo tokosimba. Alléluia, ndeko na ngai, tombola maboko ete Seigneur, maboko oyo purifie yango, sanctifie yango na makila. Nyonso nakosimba, Alléluia, epambolama. Nyonso nakosimba, Alléluia, Nzambe Tata, botutu nyonso na maboko oyo elongwa. Alléluia, tozobelela ete botutu nyonso elongwa, bamalchance nyonso elongwa. Alléluia, au nom de Jésus. Bamosusu ezali elongi, yaya, basi batia yo, Alléluia, molili na elongi na yo, batia masque na elongi na yo. Tozokosokola bilongi na biso na ntongo ya lelo. Alléluia, par la puissance qui est dans le sang. Alléluia, elongola masque de vieillesse batia wana. Yango ezomona mibale bazali kotala yo te. Ndeko na ngai, makila. Sokola elongi na yo na makila, sokola elongi na yo na makila, au nom puissant de Jésus. Masque de vieillesse ekweya au nom de Jésus. Malchance nyonso, makila na Yesu elongola bamalchance nyonso kati na bomoi na nga, elongola bamalédiction nyonso. Il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia, bien-aimé ton le Seigneur, eloko moko te ekondane yo. Alléluia, makila Yesu epurifie yo, puissance ya makila. Alléluia, tobeleli puissance ya makila elata yo, ndeko na nga. Alléluia, elongola molili kati na miso na yo. Makila apa nasokoli miso na nga. Alléluia, Nzambe Tata. Alléluia, Père de gloire. Nasokoli miso ya bana na nga, bilongi ya bana na nga, apa botutu moko te, malédiction moko te, malchance moko te elanda bana na nga, au nom suprême de Jésus, au nom suprême de Jésus. Makila, makila Yesu Kristo, puissance. E ndeko na nga, non seulement il y a la puissance, mais il y a aussi la victoire ezali kati na makila, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Apocalypse chapitre 12, verset 11. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Ils l'ont vaincu à cause du sang. Yaya, elonga ezali kati na makila. Ndeko na nga, elonga wana ezali makila wana echangea te, ekaka makila wana. Moko na moko abandi kotatola elonga yango. Ntina oyo toye koveiller, toye koveiller mpo ete tomona clair. Yaya, sanza nyonso kobanda kozanga te, tous les derniers samedi du mois, et tokobanda kokutana boye, une heure de veiller, de prière avec le Seigneur. Alléluia, ndeko na nga, beta lisolo mpe epa ndeko. Alléluia, banda kotatola elonga. Ndeko na nga, toza na mystère ya ntongo na présence na ye. Azali wana, azali koloba ete nazomona moko te azali koya ete aya kozwa marque na ngai, motu moko te azali koya mpo ete aya koinvoquer ngai. Yango nde tozali koinvoquer na nkombo na Yesu Masiya. Toza balongi, nous sommes plus que vainqueurs. Ngai naza molongi. Alléluia. 2022 oyo, ndeko na ngai, déclaré dans tous les domaines de ta vie, dans toutes les circonstances de ta vie. Alléluia, Alléluia. Ozali molongi, toza balongi na nzela ya makila. Makila Yesu etelema, makila na Yesu oyo ezali koganga koleka makila ya Abel. Makila ya Yesu ezali koloba koleka makila ya Abel, eloba na faveur na biso, na faveur na yo na ntongo ya lelo. Makila, ndeko na ngai, naza molongi, naza molongi. Alleluya. Na bitumba oyo ya libala, naza molongi. Na bitumba oyo ya finance, naza molongi. Alleluya. Na bitumba oyo ya maladie, naza molongi. Ndeko na ngai, yo moko moto oyebi problème na yo, tatola elonga oyo ezali kati na makila, au nom suprême de Jésus. Toza balongi, makila ya Yesu Kristo. Alleluya. La prière ya na kati ya veillée oyo, ndeko na nga, toyebi ete tobondela na kati ya veillée. Alleluya. Il est digne, il est digne. Makila na Yesu etelema, makila na Yesu, alleluya, ejustifie yo. Alleluya. Ekomami boye, ndeko na nga. Alleluya. Il a été offert pour nos offenses, il est ressuscité pour notre justification. Alléluia, ndeko na nga, moko na moko azobondela kosenga justification, que le Seigneur te justifie par le sang. Alléluia, na nzela makila, na nzela ya kosekwa oyo ye asekwa, asekwake mpo ete ozala justifié. Mais tala, vie na yo ezali kaka bamiettes, vie na yo ezali kaka compliqué. Yango ebelelaka makila ya Yesu butu moi. Alleluya. Tozobondela mpe tozoyekola la puissance ya makila. Yango nde motu ekolongola botutu nyonso wana kati na bomoi na yo. Alleluya. Seigneur éternel, tu as été offert pour mes péchés, Seigneur, et tu es ressuscité pour ma justification. Justifie-moi ce matin, Seigneur. Justifie-moi na ma difficulté oyo nyonso naza nango, Papa. Alléluia, na bitumba oyo, Nzambe na nga. Alléluia, na ba confusion oyo nyonso ezali kati na bomoi na nga. N'est-il pas écrit que mon peuple ne vivra plus jamais dans la confusion? Papa, alléluia, na nzela makila, justifie nga. Confusion nyonso elongwa kati na bomoi na nga, confusion nyonso elongwa kati na bomoi na nga. Namona loboko na yo, Papa. Alléluia, Nzambe na nga, namona monene na yo, Nzambe na nga. Alléluia. Justifie-moi, Seigneur, notre Dieu. Eh, Seigneur, na précarité, na souffrance, na misère. Alléluia, ndeko na nga. Belela, Seigneur, a justifier yo. Au nom puissant de Jésus. A justifier biso. Alléluia, papa, toye epai na yo. Alléluia, justifier biso. Puissance ezali na kati ya makila na Yesu. Alléluia. Banzela nyonso, ndako na ngai mobimba. Hey, makila ya Yesu. Natatoli elonga oyo. Natatoli elonga oyo. Au nom suprême de Jésus. Au nom suprême de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur. Hey, libondeli ya koinvoke makila. Kozanga yango te ndeko na nga na ndako na yo na mbeto ozolala na pongi na yo na nyonso makila etelema makila Yesu Masiya. Alléluia, makila Yesu Masiya. Au nom suprême de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tobandi kobelela Molimo Mosantu na Nzambe, l'esprit de vérité, ete Molimo na Nzambe akamba yo ndeko na ngai, pesa bomoi na yo epai na Nzambe, e ndeko na ngai, l'esprit de Dieu, alléluia, akamba nga. Eh papa, activer la faim et la soif de Dieu kati na bomoi na nga, activer ba dons spirituels kati na bomoi na nga. E Molimo Santu na Nzambe, et toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, sala ngai flamme de feu au nom de Jésus. Kolala te, kolala te, ndeko na nga. E moi ezali okolala okorekipere pongi na yo, toyei kolekisa ntango na biso pamba te, nous sommes devant le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Molimo Santu na Nzambe ekambanga, Molimo Santu na Nzambe etelemisanga. E papa, arrose ngai Molimo Santu na Nzambe, nakauka te papa, nakauka te, nazala matinda te. 2022 oyo papa, moko na moko azali kosenga réveil spirituel. Papa, beta alarme na yo kati na bomoi na nga, esprit na ngai ezala ya kolala te, nazala ya kolala te yaya, toyaka kolukaluka yo te ndeko na nga, e ozala ya kotelema. Haleluya, lokola soda ya mpiko, telema ndeko na nga, telema. Haleluya, papa, Molimo Santu na Nzambe elatisa ngai la soif de Dieu, ete natangaka maloba na Nzambe, nakangama na Nzambe. Haleluya, na ntongo ya lelo alobi ete nazali koya, nazomona ata moko te azali kosatache na nga. Haleluya, Esaïe chapitre 64 verset 6, yango alobi ke lokola ke bozali kosatache na ngai te, napesi bino mokongo. Yaya, Nzambe apesi yo mokongo te na 2022. Yango nde telemaka na ntongo nyonso, yaka tobondelaka. Haleluya, kangama na Nzambe. Hapana, kangama na Nzambe, Molimo Santu na Nzambe, na makasi na ngai moko nakokoka te, esunga ngai papa, Molimo Santu na Nzambe, moto epela kati na nga. Haleluya, Nzambe na nga. Haleluya, haleluya, la soif de Dieu. Haleluya, e nakangama na Nzambe. Haleluya, papa, fongola ngai mpe badon efongolaki talatala na nga, namona mpe lola na ngai kofungwama, e ba ange de Dieu komata kokita. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, c'est la veillée de prière. Une heure de veillée de prière avec le Seigneur, le roi de rois. Alléluia. Jésus-Christ, il est là. Il est là, ndeko na nga. Il est là, il est là. Alléluia, ndeko na nga. Et Seigneur, nous te sommes infiniment reconnaissants. On a grâce accordé biso na veillée oyo Nzambe Tata. Na kombo na Yesu, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimés, acclamons le Seigneur, acclamons. Mais veillez esili te, esili te, ndeko na nga, tokoki kosilisa veillée oyo te sans que toyoka parole de Dieu. Tokoki mpe kosilisa veillée oyo te sans que to agresse oyo nyonso akanga libala na yo, oyo nyonso akanga vie na yo. Ndeko na ngai, yo ozali awa na poto, me mokanda na yo ekangama kuna na jela. Ndeko na ngai, mokanda na yo ekangama kuna soki wapi. Ndeko na ngai, na Selembao epai noko na bino ya coro wana, tokobanda kobwakela bango moto ete bamona ete Nzambe oyo tozosambela basakanaka na ye te. Haleluya. Shalom, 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 basantu na Nzambe balingami kati na Nkolo, e bakomando e bacombattant spirituel, napesi bino mbote na ntongo ya lelo. Haleluya, baguerrier. Haleluya, yango Nzambe azolingaka bato ya boye. Bato oyo ke balembaka te, bato oyo baoyo ke bazongaka nsima te, bato oyo batondaka Nzambe te. Halleluya! Yango ndeko na ngai, e oyo ezali veye ya priere ya ke toye toveye na Nkolo. Yango ndeko na ngai, yango nde ezali programme ya sika mpo na mbula oyo. Yango nde 4 heures, heure ya Londres. Ndeko na ngai, place yo ovandi, oyeba kotala heure na bino ezali ndenge nini. Yango nde bandeko na ngai, tozali koya po ete tobondela. Tolingi tomona vie na biso echange, tolingi toluka Nzambe na lolenge mosusu, na lolenge oyo tozali kolukela na baeglize te. Ndeko na ngai, e Seigneur alobi ke aza na posa ya badisiple, aza na posa ya bato oyo ke bazali motema moto moto mpo na Nzambe, oyo tozobenga bapassionne de Dieu. Yango nde oyo Seigneur azali koluka. Na mikro ezali wa bino mote Philippe. Ndeko na nga, koya mpe komesana na ngai te, koya te ke parce que ekomela yo habitude te, me yaka luka Nzambe. Ngai naza mposa ya bato oke bazali kolinga ete baameliore, baluka Nzambe, bamona ke bavie na bango echange. Toboyi bahistoire, toboyi bamonotoni, toboyi te keno tosilisa susu 2022 oyo kaka ndenge wana obali nanu te. Non, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nano osabona nano te, s'abonne na yo pour la gloire de Dieu. Basabonaka mpe mbala moko, mpe soki oyebi te, tuna mpe oyo azali pembeni. Kolala te, kolala te yaya, kolala te, veye nano esili te. Tokomi ntango ke toyoka maloba na Nzambe, ndeko na nga. Mpe ntango tokoyoka maloba na Nzambe, tokozonga ete tobenir Nzambe, ete topambola journée na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde bopartage, bolaike, mutu nyonso esengeli osala. Le Seigneur ne nous a pas appelés à croiser les bras, non. Tu dois travailler pour le Seigneur. Il s'est offert pour nous. Nous devons aussi nous offrir pour le Seigneur. Tomipesa mpe mpo na ye, ndeko na nga. Halleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, bolaike, bolaike na ba réseaux sociaux na bino, bolaike, bopartage, bopartage, afin ke mosala oyo ekende liboso. Bien-aimé dans le Seigneur, tozotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Matthieu chapitre 26, verset 40 na 41. Bien-aimé dans le Seigneur, Matthieu chapitre 26, 40 na 41. Et il vint vers les disciples qu'il trouva endormis, et il dit à Pierre: Vous n'avez donc pu veiller une heure avec moi? Veillez et priez, afin que vous ne tombiez dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Parole du Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, awa ezali ntango ke bakangi Nkolo na biso, balingi bakende koboma ye. Ndeko na nga, ntango balingi bakende koboma ye, ayaki na jardin mpo ete na Gethsemane mpo ete abondela. Azwaki badisiple misato, Pierre, Jean na Jacques, ete baakompagne ye. Ndeko na ngai, esengeli ete toakompagne Nkolo na prière, esengeli ete toveye. Ndeko na ngai, ezali très important. Kolala te, kolala te, kolala te, bien-aimé dans le Seigneur, kolala te. Ntango sikoyo aye, atiki bango wana, alobi ke bino botikala, avance quelque pas, abandi koprie, mutu na se, azokoprie, aprie, aprie, aprie. Donc elingi koloba ke bapriere na ye wana esalaki une heure te, ezalaki koleka. Yango azongi place bango bazalaki. Yango nde place oyo tozali kotangela. Il vint vers les disciples qu'il trouva endormis. Aye akuti bango balala. E alobi na Petelo, Petelo ye nde moto azalaki mokolo: Ata kutu une heure ya pamba oyo bokoki ata kobondela te? Ndeko na nga. Yango nde ezali eta oyo bana Nzambe mingi lelo baza nango ya kolala. Baesprit na bango ezali ya kolala, ndeko na nga. Maesprit ya bana Nzambe mingi, vie ya bana Nzambe mingi lelo ezali ya kolala, ezali ya kolamuka te. Seigneur akamwe, ata kutu bosala ata mingi te, mais ata meme une heure kaka ya pamba bokoki te. Une heure ya pamba na nga, bien aime, ndenge toza boye, toza na Nkolo. Yango nde zala na kondima wana, zala na conviction wana ke le Seigneur est avec nous. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, na veye oyo, ndeko na ngai, toye po ete na ye ete esprit ya motu moko elamuka. Lamuka, bien aimé dans le Seigneur, ozali ya kolala. Kondima te nyonso oyo kanza aimposa yo ou bien aimposa bino na famille. Lamuka, kobondela kaka mpo na yo moko te, ndeko na nga. Alobi ke veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Ndeko na ngai, veye, kolala te, kolala te. Esprit ya bato mingi, makambo ya bato mingi elala. Tokoma kovivre na biso kaka na bamiete, tokoma kovivre kaka makambo mike mike, kaka mike mike. Bien aimé dans le Seigneur, ezali malamu te, ndeko na nga, ezali malamu te. Nkolo azokama ke bozwa ya kolala. Ser nani oyo oza ya kolala? Bakolela yo bana, basilisi yo bana, okotikala ti otikali mpe kovivre na se mokili oyo, oboti te, obali te. Je sais ke ezali koswa makasi. Ntango mosusu ndeko moko azali na ka wana ndenge tozosolola boye, ezali mpo ete elamusa yo. Kolo nde moto azoloba, ngai te. Aye akuti ozolala, ozondima kaka baproblème wana ndenge nini? Veyaka na baprière. Yango alobi ke boveye, veye na oyo nyonso ezali pembeni na yo, veye na nyonso ezali kosalemela yo, veye na nyonso, na bana na yo, veye na famille. Famille na biso tozalaka ndenge, nzoka nde tozalaka boye ke mabala eza te. Bien aimé dans le Seigneur, esprit ya moto moko esengeli elamuka na ntongo ya lelo. Yango osenga alarme ya molimo ete Seigneur, lelo na ntongo ya lelo toye koluka réveil spirituel. Ndenge ozali kokendele wana yango te, ozomona te ke ça ne marche pas, ndeko na nga. Mpo na nini na esprit na yo, ntango baange bazali koya ete basolola na yo, yo oza ya kolala? Esprit na yo ezali ya kolala. Nazoloba pongi kaka ya nzoto te, nazolobela pongi spirituel ke ya distraction, ya ke ya obsession. Boza koma obsédé na baeglise, na bapasteur, bokoma obsédé na makambo oyo toyei kokutana yango na se ya mokili oyo. Yango nde bozolalisa baesprit na bino. Bien aimé dans le Seigneur, na baallocation familiale, esprit na yo elali. Na mbongo, esprit na yo elali. Na sexe, esprit na yo elali. Yango Seigneur nde moto azokamwa yo na ntongo ya lelo, ngai te, ndeko na nga, me na ye ke ata ine lamusa esprit na yo, ndeko na nga. Veye, veye, veye wana il faut tala nazotambola na nani, naza wapi, nazali, est ce que je suis sur la bonne voie ou bien je suis pas sur la bonne voie? Est ce que nazo prier bien? Est ce que nazo prier bien te? Koveye yango wana. Est ce que Nzambe azoyoka ngai lui, azoyoka ngai te? Bien aimé dans le Seigneur, engi tozonga na prière, ndeko na ngai. Mais Seigneur alobi ke oveye, oprie na prière mpe lokola, me baprière yango mpe tozokende kaka na kote moko, kaka baprière ya moto, me bazolakisa biso baprière nyonso te. Ntango yo ozali koveye mpe ozoprie, yango nde esprit na yo ekomi makasi, yango nde okomi makasi. Une heure de prière avec le Seigneur, yango nde tobongisi yango veye oyo symbolique, afin que tozalaka na Nzambe, tozala na Yesu pendant une heure na ye elongo. Ndeko na nga, ezali très important. Eyelo olingaki ozalaki ozolala. Yango nde bundisa pongi kolala komeka kutu te. Seigneur akokamwa yo lisusu ndenge akamwaki bapete. Ha, ndeko na nga, kozala te lokola bango. Me yo nde telema. Alobi ete l'esprit est bien disposé mais la chair est faible. Esprit na yo eza prêt ya kosala nyonso me nzoto wana nde Seigneur alobeli mpo na diable te, me nzoto oyo, nzoto oyo, bien aimé dans le Seigneur. Yango nde toye po ete tokobanda koya boye kete ensemble toveille priere ya yo moko, veye ya yo moko. Nzambe ntango mosusu akoki koyoka te, me ezalaka elengi, ezalaka kitoko ntango bana Nzambe azosangana. Yaya ya kaka po ete na kati ya groupe sikoyo ndenge toza boye, ntango benediction ya groupe eye, yango okozwa mpe yango. Totangaki yango mingi na année passée, Psaume 133 verset 1 tina 3 elobi ke eza elengi, eza kitoko ete bandeko bazala ensemble ndenge tozali na veye boye. Yango nde Nzambe akitaka na mapamboli na ye. Tozosilisa, bien-aimé dans le Seigneur, na Ephésiens chapitre 6 verset 18. Tokangi makambo mibale, makambo ya koveye, sikoyo ekomi makambo ya prière. Koveye wana ezali ke ozala vigilant, sois vigilant na oyo nyonso eza pembeni na yo, na oyo nyonso ozosala na ntango oyo tokomi, ndeko na nga. Alléluia. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Yaya. Awa, maloba na Nzambe ezali korekomande biso ete tosala na ntango nyonso na molimo, tosala bapriere mpe na basupplication. Yango nde bandeko toyaka na ntongo na mystère ya ntongo koinvoke Nzambe. Yango wana ke Nzambe esala au secours, Nzambe papa alimbisanga. Supplication yango nde ebimisaka solution na baproblème na biso. Ndeko na ngai, ayeba kosupplie Nzambe. Ntango yo kosupplie ye, akopesa yo eyano, ndeko na ngai. Mais il faut oveille, veille ye lisusu a veille na yango, keba, senzela na yango, ndeko na ngai, avec une entière persévérance. Donc makambo Nzambe ezosenga molende, mbamba na Nzambe. Eske bato ya mbamba bazali awa te na ntongo ya lelo? Yaya, okangama na Nzambe. Persévérance yango wana. Et prier pour tous les saints, bondela mpe mpo na basantu, ndeko na ngai. Yango nde place tosilisi na ntongo ya lelo, ndeko na ngai, na veye oyo ete il faut veiller. Bapriere ya butu-butu, lamuka, bondela. Bapriere ya lisanga ndenge tozali boye, yaka tobondela, salela mpe Nzambe, bondela mpe mpo na basantu, baeglize nyonso. Ndenge sujet topesi, ndenge tomoni guerre na Ukraine, obondeli mpo na yango. La guerre na Congo, obondeli mpo na yango. Ozobondela mpo na eglize corps de Christ. Ezali malamu mingi, ndeko na ngai. Ntango tokomi wana, tozozonga susu na prière. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants mpo na parole na yo oyo te olingi ete toveye, tolala te. Yaya, Seigneur aya kokuta yo te ke molali pongi. Yaya akamwe bapetelo ete même une heure seulement. Ndeko na nga, elingi koloba zala éveillé, zala éveillé, ndeko na nga. Kozala distrait te, fanatique te ya baeglize ya bapasteur na bino. Ndeko na nga, kangama na Yesu, zala motu ya foi au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ane oyo nazolakisa bino foi, la foi, foi nde motu ekofongolola yo makambo ebele ekangama. Incrédule akotikala kozwa eloko epai na Nzambe ata ya moko te. Kozala incrédule te, mais ezala na foi que ça va aller, que ça ira, ça va aller de mieux en mieux au nom puissant de Jésus-Christ, Père de gloire. Yango nde tokobondela ete moko na moko azali kosupplie Nzambe mpe te toza na ntongo. Seigneur, au secours, papa, kota makambo na ngai. Alléluia, souviens-toi de moi, Seigneur, souviens-toi de moi selon ta grande miséricorde. Alléluia. Secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom. Alléluia. Délivre-moi, oh mon Dieu, et pardonne tous mes péchés à cause de ton nom. Hey, ndeko na ngai, obondeli mingi, oleli mingi, yango nde nazolakisa yo priere ya koinvoke Nzambe. Invokaka Nzambe ete Nzambe ekota makambo oyo. Nzambe, mimonisa, nabala, nabika na maladi oyo. Eske motu moko te aza na probleme ete alela mpo na probleme na ye epai na Nzambe? Bien-aime, tobandi kokende na kosilisa veye na biso. Yaya, belela ye, ndeko na nga, belela ye na ntongo ya lelo. Yaya, nazolakisa bino boye mpe ete yo mpe lamukaka yo moko, osala veye na yo, oyaka kozwa ata quelques minutes seulement. Elingi koloba Seigneur alinga mona yo ozala mouvement. Yango, le Seigneur ne nous a pas appelé à croiser le bras, tozala bafils ya papa. Non, bien aimé dans le Seigneur. Yango, ebelela mpo na likambo na yo, mabolongo na yo, mur de lamentation na yo ezali mabolongo na yo. Alleluya, papa, tobeleli yo, Seigneur. Alleluya, kota makambo na ngai, papa, ya ministère oyo na maboko na yo, Nzambe Tata, pambola yango. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Élévation ekouta mobele epai na yo. Alleluya, Seigneur. Élévation, papa, audience, Nzambe, mema biso ntina présentiel, Père de gloire. Bandeko oyo opesi ngai na kamba, gloire na yo, Seigneur, eza likolo na bango. Moko te azonga nsima, moko te alemba. Papa, kota makambo na bango, yanola yango, Nzambe na nguya. Loboko na yo ezala opérationnel au nom puissant de Jésus Christ. Alleluya, tobeleli yo, papa, na ntongo ya lelo. Alleluya, bien-aimé dans le Seigneur. Mais tokoki mpe kosilisa te sans que tobwaka mpe moto na camp ya bayini na biso, baoyo nyonso bazali kobundisa yo, ndeko na nga. Alleluya, ta parole est comme le feu. Nazali koprophétise moto na camp ya bayini na ngai, bisika nyonso okangama, ndeko na ngai. Prophétise le feu, le feu ekende na Bandundu, ekende na Kasai, ekende na Équateur, ekende. Oleli mingi, oleli mingi, yango nde nazolakisa yo priere ya koinvoke Nzambe. Invokaka Nzambe ete Nzambe ekota makambo oyo. Nzambe, mimonisa, nabala, nabika na maladi oyo. Eske motu moko te aza na probleme ete alela mpo na probleme na ye epai na Nzambe? Bien-aimé, tobandi kokende na kosilisa veye na biso. Yaya, belela ye, ndeko na nga, belela ye na ntongo ya lelo. Yaya, nazolakisa bino boye mpe ete yo mpe lamukaka yo moko, osala veye na yo, oyaka kozwa ata quelques minutes seulement. Elingi koloba Seigneur alinga mona yo ozala mouvement. Yango, le Seigneur ne nous a pas appelé à croiser le bras, tozala bafils ya papa. Non, bien aimé dans le Seigneur. Yango, ebelela mpo na likambo na yo, mabolongo na yo, mur de lamentation na yo ezali mabolongo na yo. Alleluya, papa, tobeleli yo, Seigneur. Alleluya, kota makambo na ngai, papa, ya ministère oyo na maboko na yo, Nzambe Tata, pambola yango. L'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Élévation ekouta mobele epai na yo. Alleluya, Seigneur. Élévation, papa, audience, Nzambe, mema biso ntina présentiel, Père de gloire. Bandeko oyo opesi ngai na kamba, gloire na yo, Seigneur, eza likolo na bango. Moko te azonga nsima, moko te alemba. Papa, kota makambo na bango, yanola yango, Nzambe na nguya. Loboko na yo ezala opérationnel au nom puissant de Jésus Christ. Alleluya, tobeleli yo, papa, na ntongo ya lelo. Alleluya, bien-aimé dans le Seigneur. Mais tokoki mpe kosilisa te sans que tobwaka mpe moto na camp ya bayini na biso, baoyo nyonso bazali kobundisa yo, ndeko na nga. Alleluya, ta parole est comme le feu. Nazali koprofetize moto na camp ya bayini na ngai bisika nyonso okangama. Ndeko na ngai, profetize le feu, le feu. Ekende na Bandundu, ekende na Kasai, ekende na Equateur, ekende, haleluya, na Kisangani, moto ekende, haleluya, na Bakongo, ekende na Ngola. Moto Nzambe oyo nyonso ayebi likambo na yo, moto, moto Nzambe, etumba ezikisa ezala bamboka wana bisika ozali kovanda na ndako wana. Haleluya, déclare le feu, prophétise le feu na kati ya ndako wana. Moto ya Nzambe etikaka eloko te, etumbaka nyonso. E alobaki na Ezekiele, mwana motu, loba ete moto wana mpe ekufa te. Haleluya, oyo nyonso ekozala ete ya monguna oyo ekangi bomoi na ngai, moto na Nzambe etumba yango au nom puissant de Jésus. Haleluya, haleluya. Moto na Nzambe, moto na Nzambe, yaya, tozobelela marteau ete ebrise nyonso ekangi bomoi na yo. Que ta vie soit libérée ce matin au nom puissant de Jésus-Christ. Balien d'âme nyonso wana ezala brise na ntongo ya lelo. Alléluia. Sois libéré au nom de Jésus. Alléluia. Libala na yo, mobali na yo azala libéré na ntongo ya lelo au nom puissant de Jésus. Singa nyonso wana, lien ya makila na brise yango kati na ngai mpe kati na bana na ngai, elanda ngai te, elanda bana na ngai te, na kombo na Yesu. Papa, il est écrit que si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Seigneur, affranchis-moi, je vais être réellement libre. Au nom puissant de Jésus. Je vais être réellement libre, Seigneur. Na kombo na Yesu. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na suka ya veille na biso. Tobandi kotika journée na biso na maboko na Nzambe, Père de gloire. Alléluia. Liboso ya kotika journée na biso, nyonso oyo monguna asali na butu ya lelo, yaya, banda kozwa autorité. Zala motu ya kolamukaka butu butu, obondela au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur notre Dieu, nyonso monguna asali na butu ya lelo, nanile yango, nakondane yango. Bandoto mabe nyonso, nakondane yango. Papa, kaka mokano na yo esalema, mokano ya kanza esalema te, mokano kaka oyo ya yo, Seigneur, esalema, mokano ya kanza te, au nom puissant de Jésus, au nom suprême de Jésus. Alléluia. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie, au nom de Jésus-Christ? Alléluia. Journée oyo, papa, ezala journée ya solution ya baproblème na nga. Alléluia. Journée, papa, ya délivrance na nga, ya lumière, ezala journée ya lumière, journée ya ténèbre te. Alléluia. Journée ya protection ya ngai elongo na bana na ngai na famille na nga. Alléluia. Journée oyo, papa, ezala journée malamu, au nom puissant de Jésus-Christ. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur de Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Qui vous donne la paix, qui vous donne, alléluia, bien-aimé, qui vous accorde sa grâce en abondance. Grâce ya Nzambe efuluka na moko na moko oyo tobondeli na ye na veille oyo. Grâce ya Nzambe na bana na yo, grâce ya Nzambe, faveur ya Nzambe accompagne yo, ndeko na nga. Haleluya, Nzambe aprotege bana na yo, baetoile ya bana na yo, kanza ayiba yango te, au nom de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur tourne le regard vers vous, qui vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie et pour la piété, au nom suprême de Jésus, au nom suprême de Jésus. Alléluia. Alléluia. Que le Dieu de l'Éternel qui parcourt toute la terre te localise ce matin au nom puissant de Jésus. Alléluia. Père, merci pour la grâce accordée biso na veille oyo. Papa, tika tovivre loboko na yo. Nzambe Tata, bénédiction na yo accompagne moko na moko. Bavi ya bokauki esila kati na biso, maladi elimwa kati na biso, misala ya diable, papa, yo nde odetruire yango na nkombo na Yesu Masiya. Haleluya. Veille ya mois prochain na maboko na yo, Seigneur. Mimonisa susu kati na biso, au nom suprême de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, bien-aimé. Maboko. Il est le roi des rois, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi. Maboko, maboko mpo na Yesu. Maboko mpo na Yesu ndeko na nga. Haleluya, Nzambe amona yo ndenge oye na veye oyo ndeko na nga. E Nzambe amimonisa réveil spirituel kati na mutu nyonso ete toveye, tozala distrait te, kozala distrait te yaya. Ozomona te makambo ndenge ezosalema deja na kati ya mokili. Kozala distrait te ndeko na nga. Ozomona te guerre wana ekoki kokoma kutu guerre nucléaire, tosili tokufi biso nyonso. Yango nde bongisaka, bondela mpe mpo na yango Nzambe abikisa mokili. Nzambe aza mposa ya bapriere na biso ndeko na nga. Kozanga te, kozanga te. Dernier samedi ya chaque mois tokobanda kozala na veye lokola boye ndeko na ngai. Kozanga te mpe beta lisolo epa bandeko mosusu ete tokutanaka, tokutana, tobondela ndeko na ngai. Tozalaka na ntongo nyonso et du lundi au vendredi taka na 5h30. Mais kobosana te, encore une fois, samedi ya suka ya sanza yango nde tokobanda kokutana na veye na biso ndeko na ngai. Tolingi tomona nde changement ekota kati na bomoi na biso. Pokwa nyonso mpe tozalaka na prière agressive du soir po ete tolala pongi lokola babebe, tolala pongi sans cauchemar, tolala bapongi sans femme de nuit, sans mari de nuit. Tolala toagresaka mpe bango ete bango balekisi, balekisi, bamonela biso. Ce temps-là est révolu. Yaka pokwa nyonso na ngonga 21h heure ya Bruxelles, heure ya Paris, 20h heure ya Londres, ete tosangana. Me ya mokolo ya misato ezalaka particulièrement kaka mpona bana na biso. Tobondelaka mpona avenir meilleur ya bana na biso ndeko na nga. Halleluya. E dimanche nyonso na ngonga 17h, yaka tobondela, yaka oyoka maloba na Nzambe. E maloba na Nzambe nde motu ekokolisa yo. Soki ozolinga maloba Nzambe te, Nzambe mpe akolinga yo te. Eza ndenge wana Nzambe afonctionnaka ndenge wana. Yekola po ete okoma mokolo, po ete okota na héritage na yo. Nzambe akonfie yo makambo ya minene. Me dimanche yango mpe ezali ntango oyo ke tozalaka na bandako, namonaka bino te. Boya, boya ndeko na nga bien-aimé dans le Seigneur. Soki nano s'abonne te, s'abonne na yo ndeko na nga, like, bopartage afin ke mosala Nzambe ekende liboso ndeko na nga. Yango na se awa na description okokuta bacoordonne na biso nyonso, bacontact ezali. Soki oza na problème spirituel, tokosunga yo na losambo. Mpe numero ya compte ezali, mpe PayPal ezali mpona soutien financier na yo. Finance na yo esala mosala na Nzambe. Nzambe akobosana yo te, akobosana bana na yo te, akobosana bana na bango te, akobosana bana ya bana na bango te mpo na geste wana kaka ozali kosala, bien aimé dans le Seigneur. Yango wana kozanga te, kozanga te kosoutenir œuvre de Dieu. Ntango tokomi wana ndeko na nga, tokomi na suka. Tokutani lisusu mokolo alobi mpe le mois prochain na veye na biso. Kozanga te, kozanga te. Beta lisolo oyo epa bandeko mosusu. E journée malamu na motu nyonso, au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen.